Bonjour à tout le monde, c'est moi Guilmas, en tout cas avec tous mes respects, na pesi bino ba mbote ya trop. Merci na bino ba tuboza ko landanga na minute yo, en tout cas niaou niaou, na pesi bino mbote, ba Billy Rose, ba Ariane Biantoari, bino tout en tout cas, je suis là pour vous, merci na soutien na bino na makamu nyonso. Alors après koyoka ba audio ya papa ya Sara Tola. Toyokipe ribanini ba réplique ya Sara Tola. Yango neko sale lango analyse en tout cas boko prendre makamuna za koloba parce que c'est de l'intelligence awa. Eza place ya ba bazo ba tayo za place ya mayele. Soki boyoki makambo wana nyoso entre papa e na mwana baza kuswana. Muto baza ko mema makamu ya famille ba memyango na réseaux sociaux. Likambo nano aliboso na ko eza regret mingi komona ete famille baza la capable ya ko gérer makamu na bango na ndaku te baba nda ko gérer ango na niveau ya réseaux sociaux. Papa lobi mwana pe ko sala droit de réponse, papa lobi droit de réponse, eza sala kitoko te. Soit disa biso ba toloba toza ba bantu boza ko tia honneur wana wapi, boza ko mema honneur na bino ya famille wapi, wana za pwena nanga ya liboso bobo sana likambo te. Sara Tola aza ser na biso me mingi mingi foko ndima ki aza mwasi alukuta. Aza mwasi alukuta na sansi oyo. Alobi basolola na papa na ena 20. Depuis 20. Soki 21 na basolola na papa na ete. Awa eri makambu ya nikie zalaki moto moto. Ya zalaki papa na alobi abenga kie basolola ki azeko pekisa ye. Wana bazeko solola te. Babandeko solola kasi. Soki 21 na. Wana bazeko solola. Bazeko solola. Na emisyon kaka ya Sara Tola lobi. Alongwa shibango soki na ba 14 ans. Papa bengane na 14 ans. 14 ans wana de bazaye ko solola ti be ko bengana e bazaye ko solola na 14 ans. Aye ko bota na 16 ans sika sarango bazako solola susu pona makambo ya fali bazaye ko solola sika ba 21 wana izo simba te katika chi wana deja lukuta eza ko bima wana. Sara Tola eloko na muzindo. Eloko na za ko regreta nanu komona Diego. Diego osilisie carrière. Mwana mubali wana okende susu pa ite. Poaza mwana mukete ase akoli. Ere azalaki pa afali ya ni yericho watanabe. Azalaki na ye bien. Azalaki ko se debriye batu baza ko yeba ye. Azako yemba baza ko yeba. Baza ko yeba ko yemba komona ye. Melelo akomi cameraman. Osilisi carrière ya mubali. Akomi cameraman. Diego okimi famye na yo. Pona ko ya kukota na buzoba ya botala mwasi oyo yo poni ko bala. Diego soki milito otiki mwasi na bana na yo pona kukota na buzoba ya boy. Reflechir nanu soki ba melisio balesio kisi soki mbongo ya YouTube ndio ozako landa osali erere munene parce que koko ma cameraman ya mwasi azako loba pe Diego azako kamera filme boy azako okomi mwana bitinda yo zalaki deja musicien okomi mwana bitinda ya Sara Tola. Sikatala ba verite oyo za komona na famille na ye. Nanu F, Sara Tola za na ba na ba papa separe, diferent. Sikatala sika yo atake, Diego atake mobali. Comportement ya mwasi na yo, na papa na ye, papa bokilo na yo. Tala comportement. Et puis oblo ba toza na mwasi. Ndeko na ngai, toza kolo solo la ndenge analize ya intellectuel ya ngoyo. Papa Bernard oto azana aja ba papa na biso. Kwa kila soa, soki apekisa yo makambu. Ayeko sala, apel na asiri ke kofaksi mtu abenga kie, baso lola. Po kofaksi abenga kabatu po baso lola. Abengi ye. Papa na soki andimaki ba registre ye, okay. Soki andimaki te bona ye bitendenge makambu elekaki. Soki andimaki ba registre ye, papa uyeba ibiye ke mtu ya kuchia ba audio na yo na internet. Papa ya Sara Tola uyeba kike ba kuchia ba audio na yo na internet. Poe bosala ki interview na kofax. C'est sûr que eza ba a registre yo na sekrete. A registre yo avec consentement na yo. Yo mtu lingaki a registre yo. Sika o a registre yo ache makamu na yo na YouTube. Parce que lingaki o explique batu. Yo memi makamu na yo papa ya ndaku umemia oyo kuspika yango na YouTube. Yo community nani tina ipupa. Aiko mema makambu ya fami amemia yango na internet.
Omoni ba même chose et puis des ordres de koti pour na biloko internet. Lelo sika soki sarato la pe azui sagesse te aza ko répondre yo direct papa aza ko répondre papa na ye direct. Papa ou ya boti aza ko répondre ye boy na réseaux sociaux. Bande ko nanga sika bo boy bisanga soki éducation nini oyo saraza nango. Sara aza pre pona me ko boma papa na ye kaka pona à cause des réseaux sociaux. Eroza kolo maloboza ko bimisa penda na réseaux sociaux boye. Avere papa na yo propre, papa na yo propre. Balobaka honore ton père et ta mère afin que tu vives longtemps. Na baloa nyoso ya nzambe na mokili. Baloa nyoso ezana ko récompense te. Nyoso da même ko adorer nzambe, okui ko adorer na nzambe okufi avant. Mais ya papa ko honore kaka papa et maman. Bobi si tu honores ton père et ta mère tu vivras longtemps. Mais Sarah est capable ya ko finga ya ko citer papa na ye propre na réseaux sociaux. Quelle malédiction. Mutu nyoso aza ko yoka makambo wana et puis aza ko sale lango pe ba commentaire. Eza ba malédiction. Quel que soit mbolamu ya papa, quel que soit mabe ya papa, akotika la papa na biso, akotika la papa ya Sarah tola. Balobi, honore ton père et ta mère. Avec, on n'a pas dit ton père, soit qu'il y a un comportement, il y a soit un comportement, mabe. Azana nou papa na yo. A part ba makambu nyoso, azana nou papa na yo. Honore ton père et ta mère. Eza loi, eza commandement, eza teke baza ko négocié, eza compromité. Eza loi, honore ton père et ta mère. Eza na ba na ki bouddhiste, yango ezali, loi wana eza. Na ba catholique ba chrétien ezali auto na banani oké na ba musulman yango pe ezali donc eza loi moko fondamental mais saraza capable ya kosala vidéo ya ba plus de 1 heure ya kofingisa papa na ina réseaux sociaux pe aza koloba a balongola kombo na me biloko za koloba ekolanda yo saratola réseaux sociaux oyo eza place ya biloko wana te tala bato ebele basalaka ba délire mais bakotsaka ba parate ba parate na basika lelo Sara pona réseaux sociaux pona mbongo ya YouTube oza capable ko donc bana na ope bakomi ko fingama o komi ko fingisa papa soko fingisi papa mama na yo na sia mabele aza koyoka ndenge nini bande ko na yo ya basi ya mibali bana na yo propre parce que wana eza basiko sala ka ba emission chez yo bana baza koyoka pe faso za ko solola. Makambu na yo oyo lobaka ya nini? Histoire vraie. Wobi ke nyoso za kalukuta. Sika makambu ya nikimenga yo kako lobake za verite. Kaka yo mutu ye nango ke soa dize za lukuta. Lelo sika makambu ya papa na yo. Nani mutu akondima ke za lukuta soa te za verite. Kufinga. Penda koreponde papa na yo. Biso bo mutu na mutu wazana kufinga. Faso a koleli, faso a respect. Boyo kibino moko faso papa wana lobaki. Fali a bengi saki. Wana iza kula sape fali ata na respect. Fali azela kite keno vyo papa wana ndia lukisae. Respect. Fali ata na respect. Toza kufinga finger ba orgeye me. Na emisyo wana ilakisi ke fali pupa ata na respect. Ye mutu alukisi papa. Aebi keno. Entre ngana ndeko nangao yezo simba tena benga papa na bengi sa papa pwa akata makambo ya fami. Paske a fami oba benga katujuba para. Fali na pe wana ena za koka makambo nyoso na moni ke. Fali pe tozako lobele makambo ebele orgei. Maebi komi kitisa. Liboswa papa Bernard Otola fali ami kitisa ki. Ake ye ake pa ya papa lobi papa makambo za boina boi. Vrema yebi sa ndeko nangao mwasi atika. Pwe wana boza kubosa na pona ni fupona nani fali azalaki mutu azaki mayele wana asalaki mayele makasi gentillesse nini sagesse salaki fali na likambwana me sarato loboyaki parce que oyebaki ke kote kuna oza kozwa ba nombre de vie oza kozwa lokumu okomaki mama YouTube obetaki Karim Mokonzi penda ba point me olingaki koyoka te me oza kobosa na ke eza na likambwa papa. Karine pe ayoka ka mama na yete. Donc bino nyoso bokomi na place moko esika honore ton père et ta mère. Ta mère be bazana kachwana. Me bolandi bozokolanda makambo wana te. Yango
mingi mingi bino boko omoni boko umela na mokilite boko umela penza te kala mingi te omona batu baonda kukufa kufa paske ezana likamboyo soki honore papa na mama na yote okumela na mokilite honore to père et ta mère afin que tu vives longtemps soko ni ko vivre longtemps te pesa désobéir bango yango naza kosala cri d'alarme vidéo eza cri d'alarme pona de kuna biso saratola. Parce que tous ces pèlerins, tous ces commons, n'ayez pas que cela va délire naé. Mais tous ces nangi kopeki sakaka, atika makambo ya papa, quel que soit makambo, eux entre bango, abengana on anda kuna age soki ya 14, soki ya 12, waneza makambo na bino, pesa et respect toujours quoi qu'il en soit. Na Bible le yango lobi, respect au père et honore ton père et ta mère. Wana al bangonde banzambe na biso, papa wana azala ta ozalaki. Ozalaki te 21 ans na bino ya kusololano ya lokutana no kotisi aza papa na yo c'est ton papa c'est ton Dieu sur terre oko kende ko louer nzambe oza komona te ndenge nini papa na yo kutu nzambe wana oza ko adorer muto yebite pe adoration wana eko faire vivre yo longtemps te mais ko honorer papa na yo wana eko faire vivre yo longtemps. Si vous avez un problème, kende ko bongisa problème. Ce qui a benga ki yo ko pekisa yo makambo ya nini ya fali pupa. C'est parce que papa wana alingi yo. Alingi te okoma na okota na buzoba. Alingi te okota na prison. Amona ki danger. Oze ko ya liboso. Yango a benga ki yo pona ko pekisa yo makambo ya ko fingaka. Fali na banana ketchup. Lelope alobi bien que azako sepelate ndengo za kuchaba odia banana ya banikimenga alobi yango bi parce que aza papa aebi pasi ya kobota ye azako mona mwana naye esika zako azako ene komi bwaka azako mona mwana azako ene komi buma ye moko na nzela mabe yango azako pekisa yo sara papa na azako pekisa yo okota na buzoba melelo tellement que YouTube koma nango place ya ko régler ba problème. Lelo tellement kokoma na ba mama oyo baza ko supporter yo ba papa pe baza ko supporter yo ba o baza ko linga papa na yo te baza ko supporter yo oza ko bosana ba règle fondamentale ba règle moko élémentaire o bato alo ba yebaka keno ko honorer papa na mama eza eloko moko de base élémentaire muto akiko jamais ko leka nzela wana ko katisa nzela finga na yo niki finga fali finga nana finga nga finga mutu nyoso me ba papa tika ba papa vraiment ba papa baza batu mususu nani mutu atika la jamais kozala nani mutu atika la jamais kozala na probleme na papa na ye na ba mama na ye ba mutu nyoso baza na ba mutu nyoso aza ku supporter yo un jour azala kina ba kofi na papa na ye un jour me ba kofi ba twana ba baza ku encourager ba tika la jamais ko mema makamu na bango na ba YouTube parce que ba ya bango ba jirango na famille etika lipe na famille. Mais si yo baza ko encourager yo boy ne baza ko boak baza ko kotinda yo na moto baza ko tinda yo na nzela mabe parce que papa na yo aza mutu yo pena a fabrika yo a chai to zemi obota mi doke na maboko na ye a ye doke oza mutu ye mutu asali aza nzambi na yo me oza ko sala makambo ya YouTube oza ko landa YouTube na lo yenge yango eza ko mema yo place ya mabende ko na ngai eza ko se na ngai apprendre à laisser na lobiango pena na motema se na kolinga mingi bino bande konanga o boyoki message yo bo partager ngo makasi bo partager ngo en tout cas bo partager bo liker bo aimer ba vidéo bo s'abonner pso ba commenter pe za en tout cas bo commenter bo sala ba commenter na bino yango na za kusenga na bino toujours ba ona ba s'abonner te bo s'abonner comme on anga za Gilmas bo s'abonner toujours na chaîne o ya Chronique d'Inet TV eza place ya ba conseil. Oh naza koloba o eza ko se munene eza ko simba pe mutu nyoso eza ko tala oyo ayebike quel que soit ba probleme o famille za la kanango ba eza na ba ligne rouge o mutu akoki ko katisa te ligne rouge ngango to zakana ba vert ba jaune na rouge donc vert eska to sakana ka jaune eska ba kofi na biso jaune to sukela ngwa na jaune rouge to yo koma na rouge te waneza makambo mususu. Waneza soki mutu eko sakana na famille na bino botiki nanu makamu na bino boke ko bundisa mutu wana apre ko bundisa bozongi suna makamu na bino ya famille bobandi makamu na bino kaka wana mutu eko kota te biso bomeliango biso na ba réseaux sociaux eza pasi pona kolobela makambo ya boye yango na eko pesa yo ser nanga
Sarah Tola, conseil. Papa za papa, papa otika la papa, papa za nzambe na biso ya se. Papa ako pona papa ko vivre longtemps soki honoré ye. Yangonde ko se nanga kina pesa. Na bino batu boza ko tala nga en tout cas, on est dans les bonnes pesa bino tout ba. Merci na ndenge botalinga. En tout cas la prochaine. Bye.